Aza na nsima ya problème moko etelemi na vie na yo, akundama na libulu ye moko atimboli. Oui, j'aime ces Kinois ou j'aime ces Congolais qui dit boyebi esika bakunda motulu na nga te. Oui, il a peut-être raison. Boyebi esika bakunda motulu na nga te. Na bato bayebi place bakunda motolu na yo. Na bato bana faculté okende koluka motolu na yo. Oyo kaka kotelema meka mabele ezipa ye. Akundama na mabele na ye moko. Amen. Mabulu nyonso batimboli, oh Seigneur Jésus. Bazipama na mabulu na bango moko na nkombo na Yesu. Ozo Nazo déclarer bapanzana na nkombo na Yesu. Nazo déclarer bapanzana. Bapanzana au nom puissant de Jésus-Christ. Nzambe bazala épargné te. Nzambe koépargner banguna na ngai te. Moto nyonso améditaka mabe contre vie na ngai. Moto nyonso avandelaka nkombo na ngai na baréunion ya butu. Amen. Nzambe koépargner ye te. Épargné te, papa. Moto nyonso tu oyo aplanifielaka nga kaka mambo ya mabe, Nzambe koépargner ye te. Amen. Nzambe koépargner ye te. Nzambe koépargner ye te. Moto nyonso avandelaka kaka nkombo na ngai Amen. Na baréunion ya molili, Nzambe koépargner ye te. Nzambe azala épargné te. Nazodéclarer Amen. Azala épargné te. Azala membre ya famille, Amen. azala épargné te. Azala mwana ya papa leki, azala épargné te. Azala mwana ya papa kulutu, azala épargné te. Moto nyonso tu kaka oyo avandela nkombo na nga na réunion kaka ya molili, nkombo na nga, sujet na nga, Nzambe azala épargné te. Nzambe azala épargné te.